tiki live na solo maboko nzambe. Bah bonsoir, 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 bah maman et bonsoir, bah papa, bokota. Yo za na téléphone, on va kotala déjà ndeni to bimeli. Po na boyi ezala mwa mindo. Na boyi ezala mwa mindo ndo awa. Po nga sala ka mingi boye tenga na beta. Yo sala na mulai. OK na boye za ko to bien makasi. Na moni déjà c'est. Ezala ka ebimsaka fula écran fou donc tant que la na TV na TV bonsoir bokota déjà bokota bokota déjà bokota bo banayi kozela bokota déjà tokomata 1000 bon partager vidéo bon partager tozali na mwa mulopu donc les lots tozo solo la à cœur ouvert moi mulopu pas zo solo à cœur ouvert il fallait na tia nini oyo nini teston bokota bonsoir moi mon lobo continue au ça bonsoir yaya bonsoir à toutes les mamans bonsoir j'espère que vous allez bien bisopé ça va merci beaucoup maman Chantal Madiam bonsoir Nicole Nkulu donc la marine à niveau aïbsinga yo ko le caparité sans que na yamba yo alors vous tenez le guerre le problème alors je suis là na koka que ça la autrement donc et puis pour na bateau va éviter la marine c'est ma grande sœur alors nalingaki penza nali la marine tikanga éviter mbala liboso ya Paris non faut les calambo émission et les kakio ka pe na Paris alors voilà ma question ezala la marine et puis ba réponse ezala et merci beaucoup lobinde na kotikela batu soki to komi na suka ya émission na kopia bino ba question siko muto abenga te botika na to kena na émission après na yo tikela bino ta ya bobenga ye bo solo la makambo nyonso po tozo bundana na nu place tozali to ke na makambo nyonso to raka bokoto salut Lucia Bamouchesa. Bonsoir, bah maman, bokota, partager vidéo, bokota, belé, que tu kota na 21h, mais tu côté li avant. Bonsoir, moi, mon lopo, tu as déjà ma scam, na biso, moyen, biso, to zela, ezate. Bonsoir, ma chérie. Oyebi makambo na yambelio awa. Na bande oyebi. Vie privée na na boyi la marine. Te, ngai na kota na vie privée te ma chérie, yo mo oyebi to respectaka ba papa. Tu respecteras papa, tu côté na vie privée et surtout alliance na respectaka yango makasi na vie privée vraiment na côté raté tozolobela oyo ezolobama na kati ya réseaux sociaux makambo oyo ezolobama awa bolimbisa apenza oui c'est moi to sate salut ba mama ba papa tozolobela oyo ezolobama na kati ya réseaux sociaux. On a obligé na kamango namoni importance na moté ba maman ba papa bo partager vidéo bo kabaker bo bana ko partager avant to zinda na kati balobi ba maman bonheur association ya makasi ya la marine na tatou balobi Lydie Champagne oza déjà balobi TTT plus boza déjà Oasis Timbre Fiscal boza déjà ba maman nyons tout le bonheur de moi boza wapi boza la wana maman leki nanga auti États-Unis musika moi mulopo wana eza kombo na ye ya scène kombo na ya botama nango eza trésor sikoyo lelo tomonaki mwa mulopu tomonaka mwa mulopu souvent azalaka marraine ya ba marié ebele bazwaka ye soki bazwaka ye c'est parce que nayebi ke ezaka neloko moko ya malamu oyo ye pe azali pe kobota na kati ya ba mariage wana après toye komona mwa mulopu bazwi ye marraine epai ya Grâce Temo, bonjour Grâce Temo, bonjour Nakisasa, bonjour la famille, bonjour tout le monde, bonjour, Ngaïla Marina, je suis au milieu du village. Naza yaya ya bino nyonso. Eza la grâce, eza la ye, bino nyonso boza ba leke pananga.
Donc sikoyo na ba makambo oyo tomoni grâce azwaki mwa mulopo marraine libale leki kitoko biso nyonso tosepelaki libale grâce à bali ndana ngwa sepeli te oyo asepelaki tatombola mosaka na sima makambo ebandi koya na sima ya makambo tokomi koyoka kuna ekomi ke mwa mulopo ndenge aza wana ye nde mutu azali nde kokreye mpo libala oyo ekufa toza nanu vraimen na zindi na kate naza nanu na likolo ye nde mutu aza kosala ke libala oyo ekufa yango sikoyo nga nazozonga epa mwa muloko ayebisa biso eloko bazolobaka ye azolinga libala ekufa libala yango ekokufa na likambo nini oyo ye azolinga abomela grâce te mo libala muleki oyo azwaki etanke marraine apesi ya ne honneur yaya na ngai na choisir yo parce que ozali pe star lokola nga ya kotelemela nga na libala sikoyo mabe nini grâce asali et puis moi mulopo mabe nini oyo ya zoluka abomela grâce libala question ezali epa na yo ma chérie répondre bato bazolanda. Ok, donc je pense que la réponse oyo attente aussi ces missions oyo. Merci beaucoup non bato nyonso na réponse te réponse la marine okoza nango soki na okosa otombola liboko liboso ya bato nabenga yo po otunanga qu'est-ce qui se passe nabenga nalobi yaya photo soutenir mwana yo binanga nga na kondima boye te po mambo ezolobama na internet eleki ebele na ondima boye te ngai funa yo ka grâce totia triway elakisi 3 lignes tosolola ye biso misato réponse yo ndokoza nango yaya parce que totiaka biso misato otuna grâce ye moko nde eloko nasala ya malamu ya mwana tout ce qui se passe nabima mama ya ndoki nabima sorcière nabima motema mabe bobwaka baker vidéo ekozala signalé bobwaka baker s'il vous plaît j'accepte baker pamba te na okata vidéo loba ma chérie nanzimi parce que moi si tant tozwaka zemi wana ebanda 1 mois omonake ozoka pongi te ozolala te ozoka baposa biloko nde na oloba boye na maya miso me nzamba ajuste makambo na oloba yo yebi natiaki triway natiaki nakende mosika te natonga te naloba nini te nabi okezela nabengi grâce nakotisi ye na ligne aexplike yo qu'est-ce qui se passe po toluka nde nini osunga mwana donc réponse eza te déjà mpona na likambo mais nde bazobala aza motema mabe marraine ya ndoki naza boye motema mabe so nazali motema mabe nyonso tosolola biso misato na réunion tosalaki tolobaka réunion na conversation na biso misato ezali oza nango soki naza ndoki yo nde okopesa bango esamoki naza ndoki bolamu kaka na luki je crois bolamu ka nde ezomemelanga na mambo nyonso nakoza mama mabe te epuis mutu po apusa na pembeni bato babosana noki mutu po apusa na pembeni na yo azwa yo ozala mama na ye c'est parce qu'amoni ki oza exemplaire quelque part c'est parce qu'amoni ki akozwa quelque part de ton côté alors nakoki ozala mama mabe te yango mutu nyonso abandaki kobenga mpo na likambo oyo nayebi ke tozalaka proche nazalaki kolinga mwana na ngai moko aexplike donc makambo ya grâce so bato bazozelanga na média naza mutu motema na ngai eza libende te mais pour le moment nazondima nao nyonso sorcière peu importe nde bakotraite nga j'accepte mpo na nga nde nandimaki kozwa zemi wana mpo na nazwa mwana wana oui j'accepte. D'accord. Ngai na point wana na ko répondre moi mke na banza makambo misusu peut-être ndenge ezobimela il faut kokotaka na mozindo na yebi moi mulopo abenganga mpona to soutenir grâce abi faut makambo to telemela mpanzu il faut penza ko telemela mpanzu nga na lobi ngai na sangashaka boye te faut na sola na grâce mo solola na grâce na yokai na bina e makambo ekomi makambo faut kotelema kozwa même par avocat pour mutu akoya kosakana na yo boye te mais oyo wana ezalaki bitumba oyo tozobunda ke mpanzu okoki kobanda mpe koridikulizaka mwasi te
Boboaka baker mitu rouge tolingi binote boboaka baker boza na besoin ko yokati siko so boza na besoin ko yoka mutu avandia wa boko motiele mitu rouge c'est que la kisini atoka ta vidéo soki siko bozo tia mitu rouge toka ta vidéo mais boza na besoin bo yoka ye vidéo est continuée toza na besoin boboaka baker elekebele s'il vous plaît boboaka baker bolaike baker eleka ebele baker elekebele s'il vous plaît baker eleka ebele boboaka baker ezate mitu rouge eza ebele vidéo eya okata bamama bapapa nayebi ke mwa molopo nini komba na ye ezalaki mpona kosoutenir grâce mais lelo ndenge tozo yoka public ezoloba ke lelo mwa molopo ba audio ebimi yo mto bimisi ba audio pona kobomela grâce libala ba audio ezalaki ke makambo kozo sala na kuzu yo na grâce koma ba audio ekomi lelo public mais nga na buti ko tuna yo sikoyo lakisanga téléphone na yo o lakisinga téléphone natikali komona place ni ya ba partage ba audio te na moi nanga pe ba audio te na ke na côté ya page ya Malika mais quand on expliquer public ezolanda yo yango tout à l'heure nga naza pona on s'est justifié te en tout cas premièrement son ndimi le canal la marine parce que na Paris yaya esinga a okoleka te sans que na yamba naza na posta justification te téléphone ngezawa omoni yango mutu kutu ayebisenga mambo eza omoni keza grâce ye mtesenga mam il faut faire très attention na bato solana bango keba na ba enregistrement ceux qui enregistrement ezali oyo ngai trésor nazoloba po grâce à la maternité na nga aye kokota na ndako na nga lokwa mwana déjà non na yete na média ana banda olobaki te bana na nga bayibi na ndako bana na nga basali bo nasala ngo te sikoyo ebanda nde na ya kuna mais soki mwana suki sio motema mama nyonso aza chicote po akorge naolobaka bolamu zoba nazobanga eloko te nde naza boye naza mama natikali mama naza na bana ebele oyo baza na makambo susu eza confidentiel oyo toyebi grâce ayebi mama ya famille ya grâce eyebi bato tu bayebi bato baza na kati ya cercle bayebi makambo toza nango eza ya otela bagenu na se me ngai na olelela nzambe nzambe akofuta mutu na mutu mpo kaka na ndimaki kosoutenir bana mobwe nde lelo ebabanda kosalir nga boye mais eza problème te nazo blame mutu te Brian ya ngai grâce ya ngai mutu tant naoloba bien mutu oyo ayebisaki nga mam sala attention omoni message wana eza grâce mutu akomela yanga sinon tomona ngolaki siko nazo comprendre te comment na bamédia ezoleka bato bafingaka nayebi te nazojouer jeu c'est elle nde azojouer jeu oyo mpo bafinga mama na ye ou bien c'est quoi jusque là je n'ai pas encore compris mais motema eza mosuni mais soki grâce akojouer rôle oyo pour que rôle oyo esalir yo po nayokaki likambo moko balobi il paraît po nazoloba oyo nga oyo nyonso nga naolanda kuna il paraît koya belle vie ayaki na libala ndenge akataki gâteau yo sepelaki te yo lingaki yo nde okata gâteau wana et puis ndeko ya grâce atikelaki yo azalaki na telefone ya grâce na maboko ntango asimbaki telefone ya grâce amoni ke grâce bazokende atali yo za marraine okozala pembeni ya grâce azwi telefone aremettre na maboko yo ozwi telefone après na kozwa telefone yo bandi koloba ke odécouvrir basekele ebele ya grâce sikoyo yebisanga ma chérie na kanda ya ndenge belle vie akataki gâteau yango sikoyo ozwaki telefone pour fungola odécouvrir ba vérité ya grâce pour lobby grâce à sambwa na réseaux sociaux répondre biso na maman na ngai ok likambo ya téléphone grâce à yebi aya répondre non répondre te likambo ya téléphone grâce à yebi non répondre te na lobby awa bien grâce ayaki kosenga nga nazala mama na ye ntango asengi asukaki wana te
elle a aussi demandé à sa mère à benga à senga ngai. Donc à côté ça qui ngana ko maman na ye. OK? Les cambi à téléphone ayebi les cambi à téléphone. Non répondre l'autre. Mais balobi paraît ma vérité mususu ezali epa ya Sarah. Paraît ma vérité au Sarah bimisi. Bon, ndeko na biso ya moi c'est Sarah au pasala ka ba émission. Ndenge ndeko Sarah to la za parmi ba. Balobi na asala ki live. Il paraît makambo na yo muto pesa ki olobi yoka. Non. Ndeko na biso Sarah to la. Ce qui a enregistré la bato na évité peso asala mo. Afo bimisa pe conversation ngana na ya ko bondela ye. Maman Sarah. Si na osala mo na ndo yesa pe grâce. Maman Sarah oza maman. Limbi sa grâce tchela grâce na si. Sarah to la kufita zali. Na ese maman Sarah botika ba émission o botchela grâce na si. Na sala ki on a monté maman. Ce qui maman Sarah za na enregistré pe ba peut-être ko bi ma pe conversation ya ngana ye. Na singa ki pardon bi maman ya olinga kimia te. To kepe musika te. Angelica salela nga ba émission ko finga non. Mais Angelica yebi na sola pene na zo bondele mère. Tchela grâce na se aza mwana ipoza na bana. Angelica esingelo mwabi mère mukolo comprendre oya koyeba qu'est-ce qui se passe. Nani na sengi pardon te pona mbache la grâce na se. Oza vivante. Il faut pas que ces mascara so bozui mutu bosolinde mutu so après son tazate bo changer. Yaya. Ngana yani to solate tondo solate nani makwakala pona makambo esele kaka. Ani makwakala yayo yango wana. Ani. Ozomo. Mais oyebi ochanga na si po pona ane ya sika bokota na kimia. Epina senga kinini pa yani. O senga ibolimbisi. Bolimbisi yani mwana. Toko matina niveau na te parce qu'il y a combien de yako bimisa kete nazana ba audio il paraît Brian alobi maman ya grâce à bande ko draguer. Na sengi pardon. Maman zala ndeni la marina. Ozala ki pe na ligne. Je fais ça na émission pardon yaya. Nazo linga mwana oyo azala na kimia bato bazo yeba te comment elle souffre. Nyoso wana nazaka sorcière. Nandimi naza ndoki. Na ke komikita. Pona koka obenga pe yani to chape na ndenge na biso nde to disita. Mais na sali yango kwa grâce. Na ke komikitisa. Po yani so alinga finga mto finga na yeyo. Na ke komikitisa. Yani limbisa makambo ya grâce au chango nanu na se yani bokwa baker s'il vous plaît baker tout ça a besoin baker mais tout rouge nini ba belle sœur na bazozela mais oui bozo kende na kangi ekutu so mobali na yawa yesili vidéo ekatani ole bocha baker boko bocha bitu rouge na fanda ki na lukara batute batunde balukanga na bi yani pardon limbisa. Tout ça nazo ke komi kitisa kaka pona mwana pona nde na yebi ke maman protéger mwana c'est ce que je fais et puis toi non ça elle est au courant ayebi nazo ke na cessé même chercher la paix avec ses amis ngande na sala ki yango appeler pour ko luka bolamu ya mwana yona lobi peu importe naza ndoki naza nyonso bakoki oloba j'accepte nandimi na ngai Nandimi nazando qui est gentil, nandimi nyonso wana mais bato heureusement il y a des gens au bandos na sebo yo so la na grâce. So la na grâce to te so na grâce awa to tchaki o yebi vérité. Alors ezaka pona peut-être bato ba yebite mais naza maman na tikali maman. Mais ngai en tout cas de ma part nazo kamwa makambo bo na yebite peut-être oyo makambo ezo le kana réseaux sociaux eza face so onga na yebi ke moi mulo pozo soutenir grâce. Mais nous devons comprendre que même grâce à mon que ayebi ka solo la nanga que moi mulo pozo soutenir rien moi mulo pa benga nga la marraine à soutenir grâce tane mo soutenir qui Pamela Chekola Pamela ya yo yango wana na lobi na ko soutenir grâce mais avant na soutenir grâce malam na yo ka grâce na téléphone na yo ki na ba ndeko ye la panzo na ba na osilike la panzo lobi na ngozo sola na grâce te tanga fona yo ka na yo ka ye na matoi na nga mais lui là aussi azana ba conversation maman ni weza mama obina ngate maman ni donc bozo mona ba maman ka pona ko talisa bino ke et comme ils ont changé forme. Makambo ils ont changé forme, mais la forme ils ont changé. Tozaka kawana tozako kende. Sikoyo, nga naza ko poser na ba question oyo tozo yo kana réseaux sociaux ma chérie.
Hein? Tout ça proposer. Oh, yo, c'est pas qu'on répondre, répondre. Oh, yo, c'est pas qu'on répondre, t'es pas obligé. Pour quelqu'un qui n'a fait qu'on boit à l'émission. Mais ngai quand même na senga qui on dit mais comment s'exprimer moi mke. Parce que grâce à ça, moi na oyo telemeli na libala. Okoki pe kotika makambo pe ekende boyete loba ta moi mke. Oyo nyonso bazo loba. Que yonde mutu ozali ko sala babiloko nyonso ya CCC. Koto yo pesi face mususu koto pesi face ya cobra. Donc koto yo olobaki na mpandu faut que bana grâce ce qui a ye poto. Akokima yo grâce à zolingo na bolingo solo te ke bana mwana oyo ke kutana na ye po wana pe to yoka ke uti pe kaka na mpanzu. Est-ce que biloko wana etant que ngana yebi ke mo mulopo azo soutenir grâce ba biso yo ngana yaka sobo landi ba live na ngana bana ko attaquer kaka mpanzu parce que na yoka grâce na lobi non kutu ngai mona bandolo ba kutu nazwa avocat na pesa grâce avocat pour que atelemela makambo yo mpanzo akoko sakana na été akoko sakana na mwana biso boyete parce que c'est notre petite sœur mais oyo bazolo ba ke yo nzoka ozo jouer ba rôle ozo détruire po mpanzu ko bala ndenge bali wekeba ya potote. Est-ce que biloko wana eza ya solo ke o solo la na malika po ba makambo ebeta ba virgule oyo ba audio mais ba audio on a sur comme ngongo na katite ba audio donc nani déjà mtu amemela biso panjo za grâce et mtu amemela biso mobali maman mobali na ngai na libo soutenir biso parce ndeni nga na okende na bando efsekete kobala grâce te na telemeli ezali ba c'est n'importe quoi naza même na makasi olobela mambo te please eza respect naza na mpona yo ya mona nzinga le kan live na ko olobela mambo te na lobi bien yo solo na grâce pour le baki ke na liko yo ka trésor te aisa na makambo ebandi ndeni a expliquer que ebandeli tisuka na yo ki te place na éviter so ki expliquer que te maman mutazo bomela na libala maman a expliquer que nyonso yebi parce que na lingaki quand même on dirait nzambe na ngaki za noir sur blanc parce que ngamo pe na ndoto ya qu'est-ce que tu fais olinto aider ndenge ni mais o ezo bima na réseaux sociaux eza ndenge mususu siko na réseaux sociaux makambo nyonso tozwa neti boy yo moto mona numéro mo ya téléphone batie babambi wana keza c'est mon numéro nazo komela bato mais nga na Paris naza na Paris mon téléphone eza awa oza numéro na nga business ezalaka na bato nyonso naza na Paris naza na numéro mususu te na osalela pe ka WhatsApp mais za numéro mo on a ko poster tout à l'heure eza numéro na nga na komela ba chroniqueur c'est pas possible eza normal te oui. Tango tu na peut-être que yo kende ko luka batwa ba kengana kende ko luka grâce na so bonde la ye il faut na za la marraine mais na batongo pe ya mwana lobi to dila na bato to dila na bato mayele na bato musu bazabe ka bon ya on a lobi peu importe la marraine yo au solo la na grâce na téléphone au solo la ki na grâce au tourner makambo eza ndenge qu'est-ce qui s'est passé a expliquer biso likambo ezo leka lelo elingi changer forme komi ngai OK j'accepte. Non, on dit maté point parce que Nazima qui n'a pas la maman. Limbisanga ma chérie pour le moment nous avons une question et puis na koya ko zinda sikoyo na moi suka pona ko lobela. Pour le moment nous avons une question parce que ma question nanga je suis au milieu du village. Pour le moment nous allons ko attaquer ma question. Accordez un temps s'il vous plaît. Sikoyo na moni batuming ba lobela sur Peric. O Peric moko boye. Peric wana ekende pas Peniel. Peric wana eye pas grâce. Peric wana siko Peric wana ekende pas Peniel. Peniel alataka Peric wana. Libale kufa. Grâce alati Peric wana. Siko Peric wana ezolobela nini? Il faut tout na batu ba lobela na yebite. Peric eza ya ngai. Déjà Peric eloko mutu balata na mona mutu te. Balata na mona mutu te soko pesi mutu Peric non mutu c'est que ça na confiance na ye moko boye ou bien eza urgence moko. Déjà Peric ngana te ka ba Peric pona bato ba yebi. Na kenda Chine ça ça ba Peric bato ba yebi ngana États-Unis ba yebi na te ka ba Peric. Nazana ba Peric marque nyonso ya Peric nazanya mote. Nazana mo nyonso. S'il vous plaît, ba cœur live, vous signaler live. Hein? Si vous voulez live, ça la matin.
bolingi live esalama te si yo loba nana oya koloba ma chérie baperiki ne nyonso adosomba totikala olata na periki te na peniel na ndako atikala olata periki nanga te et puis c'est de n'importe quoi makambo ya oyo ya periki peniel quand est-ce que peniel ayo fanda na ndako nanga après soki un an déjà ça le na libala ne ngana yo mona après une année asa boma libala ne depuis longtemps alibaya ochela non Backer, s'il vous plaît, backer. Backer, vous signaler vidéo. Non, et ça mensonge. Il y a Périque et Salini. Périque est cause à la urgence, mon robot, et Salini qui est monté, il faut payer ça Périque. Mais pour payer ça, il faut avoir confiance dans un mot. Il faut la Périque, grâce à elle. Parce que ndenge batwa lobela muto yo lobaki nazal la bouche autoritaire makambu o nazo loba yuti pas grâce. OK, yemo pas ya répondre bon concernant Périque. To solo la ki pena grâce ma Périque. Na tout ninga pas. Nazo mona la média ba obimisa ke Périque na nini boye. Abika mam na lobani. Finalement, si ko yebisa nazo dit na banana. Na ngai na nzimi. Sorcière ndoki te okokondima te nzimi la kondima eloko eza ya yo te vérité je ne pas votre ya kondima likambo eza ya yo te oyebisa bato nini non parce que les gens non là ma comment on dit que naza mutu boy tu peux venir koya koyebisa bato les gens que eza faux misusu bofingoka tu vois non olobaka mutu oyebisi bato oza déjà mutu ya réseaux sociaux mais ça na mafinga elo nini kobana so na elo ni rechanger likolo na mona ezaka madame place na ngai eza place wana mon mari m'aime beaucoup et puis je l'aime beaucoup c'est mais yo sikoyo na grâce bozana bino bien en bon terme on n'a pas un problème sauf que ngai ce qui grâce à benga de gaba que mama a bloqué nga c'est parce que la silika qui n'a pas réaction tu vois non ozo yeba parce que néné quand elle passe à la télé et dit de n'importe quoi azolo baneti de la part la grâce allez déplace wana na silika qui ne me l'a bloqué même pas juste na silika qui ka na solo lina été ozo comprendre ce qui a que sa papa que non maman bloqué nga non na bloqué été je suis là. Donc, mais pour bloquer, était quand même même si ma cambo est allée au bloquer, c'est ta fille. Oui, n'a bloqué, il y a l'obité. J'ai aussi des problèmes, na ban, na boti, na bimsi, na dibunama. Na yebi, ba mon nyonso. Grâce à lui que mam des ans a yebi a ti na z. Maintenant, les gens, qu'est-ce que les gens veulent? Bah, comme ça, na la souka, na comme na point mire, na peut-être que na perdre. Mais non. Et on a dit j'accepte tout. Mais nga eloko nazo telemela yo leki nanga. Ezate ke lelo par exemple, mutoye na diamba. Achelio diamba na saki. Contrôle bakuti diamba yaya. Yo kondima ke diamba wana wi eza yanga po bokutinga na ona saki. Non. Bakutinga na diamba wana eza yanga te. So bakutinga na diamba na saki, so aza pembeni te. Peu importe non le baiser raté ba le baiser ayo ba kutia mo la saki non la marée oui mi koloba koloba oui okoki kondima te ke koloba na zando ki kondima mo te pas une sorcière non mais les gens même si déjà au longwa na États-Unis au futi billet na yo tout le qui ça et bande ko na ba congolais moto sala bato to continue en 2022 oyo c'est par l'amour de Dieu. Ce qui nous embête, c'est que nous avons 2022 azate. Ba oyo ba kufi to leki bango na nini na bino nanga. To leki bango na nini. To leki bango na nini. Makambo news to ava ya kolobela ngo il faut na to kota pe na mozindo ya makambo. Makambo to yebi l'air ebanda ki panzu. Mais makambo ils ont changé. Makambo ils ont changé toujours. Ils ont changé. Et l'on panzu. Et comme ekeye po et comme si comme marraine mais tout banana ko bi tuna les changer comme Souma Pierrette les changer quand même tout banana peut se poser ma question les changer comme maman au juste likambo yo nani azo auma sa mafuta po elongi ya grâce elongwa na réseaux sociaux te nani azo linga ka elongi ya grâce ezalaka toujours na réseaux sociaux. Tout le monde créer là quand on page, baisse. Mais pourquoi? Même grâce, elle souffre. Elle souffre la pauvre. Botika grâce tranquille. Grâce à ça souffrir la fille. Botika est tranquille. Nani a connu un mariage et qui a modèle oyo.
Au bout, il y a 4 mois, mariage est comme on dirait, réseaux sociaux et lati mariage. Réseaux sociaux et lati mariage. Et tamboli, et comme marraine. Attends, marraine, oui, azamade. Mais comme ça, tu n'as pas niveau, c'est trop. C'est trop. Hein? C'est trop. Quand même, tous à la bateau. Mais quand on qui tombe, mais là, on a modèle, mais vous allez malamu te. Na yemoko, azo arrivé même pas. Azo kokasu kolobate. Parce que, nakati, ba meto rouge, ba ko finga. C'est quoi, ba tama finga, tout est bino mo finga. Tout est ba tama finga, ba finga. C'est quoi, na makamunyo, sto eleki oyo. Moi, mon lobo. Yozo yeb sa communauté congolaise, et tant que bato balanda kayo, et tant que yo na ba fan na yo, et tant que yo na bana oyo telemela na ba mariage oyo pe bati lelo o soutenaka bango ezala ba misusu outo benga bango sikona misu nanga sikoyo yo koloba nini na communauté na makambo yo baza kolinga ba bebisela yo image elo nini yo koloba na communauté. Bon, communauté, déjà une grande communauté bazaka intellectuelle, bazaka et surtout les mamans. Nzambe a pambola bino, ba oyo bazo comprendre bambo ki za diable. Nzamba pambola bino et na bato pe ba on dit matin na zawana te pona ko obliger bato. On a dit tout à l'heure casquette nyoso bolinga bala tsanga j'accepte parce que au kondimisa mutu likambo ye moko azo ya kondima ngote. Mais ba maman nyoso na pesa bino courage na mambo ezoya. Il y a aussi des mamans baza blessées baba maman trésor yote mais il y a des mamans ba yebinga ba ba trésor ngana yebi yo courage. Donc merci na ba soutien na bino, merci na ono so bosa na bani belé la marraine na yo moni yo si belé ba soutenir yo belé bazo pesa ma confiance alors ezate po yo mi kota na likamo belinge sali yo nde ekolongola personnalité na nge longola motema mabe na ngate batu na nga ba yebi. Là je dis coucou à ma copine Laetitia Noura bina ngai to yebi motema na yo na bana na nga nyoso na simbi na mariage ba yebi motema na ngai mais naza mutu. Quand vous venez, vous tout comme tout, vous lobanaye, vous salez na koloba rien. Vous lingana loba. Il faut na détailler nos cuisines internes nangai. Non, non, je ne suis pas obligée. Il faut na détailler nos cuisines internes au bisona bango to yebi. Non, non, non. Donc naza nelo koloba te merci na ba mama ya la marina et ba tout bozo landa na mitu rouge na ba solo na ba to lokuta internet tozala na ba type ya ba tebele mitu rouge botika ko tchaka mitu rouge vidéo kasi bazo bo signaler vidéo ti siko mitu rouge botondi ebele bo siko ba to ba ker bozate mitu rouge ba to ba ker bo pesa na ba ker avant to zinana makambo eza le plus important beaucoup akana ba ker beaucoup ka vidéo eza signaler. Vidéo est signalée. Depuis que tu tambola ce qui Tour Eiffel. Tour Eiffel, oui. Donc ça peut-être il y a Olimba mais sauf qu'il y a lobby, j'accepte. Oui, mais tant bozo encourager pe mutu ko arriver ko loba. Parce que azana makambo ebele ko kai ko loba. Azana makambo ebele moi mulo azana ba bombe ya minena bombe awa. Azana ba bombe. Normalement de la cheki caméra il fallait panza ba poké. Mais ozo mona kazo ko loba te. A comment azo ceux qui n'a posé question à les zapango azo zapper ma question pour moi mulo poza na ba bombo ya linga ki pas bimisa oyo na minute oyo bolinga pe bo découvrir ebele mais c'est qu'on a minute oyo hein eza na makambo susu pa linga ki aloba oyo pe tozo yoka oyo pe kutu bato ba yebite hein mais c'est qu'on a minute oyo azo linga suko loba te. Bonjour, tout le monde c'est Likambo gâteau, bison sotoza bon moya tabino moko. Likambo gâteau botunaka Belvi Kandi la patrona. C'était avant-hier to komana na ye bisou place aux Ali. Botuna ye nana kendo be. Donc yo na Belvi bo solo la bière. Eh batuna nana. Ngana zaka awa po batu balinga de ba vérité. Nabike bebe tawana. Moi mais donc ba ke botuna ye nana kenda ke tina mesa na télémisie yaka honorer le kinoka tamato. N'importe quoi. Donc moi mon logo na belle vie ba solo la kana bango très bien. Ngai mutu nakenda ko benga ye yaya. Makambo akeki nde bazolo bana. Eza manso. Ya on a vu ceux qui na réseaux sociaux, tu ne peux pas venir te défendre parce que les gens bayaka likolo. Mutu akeko voyer baye ko finga ba olo ba n'importe quoi. Belle vie a profité azana bon moi. Mutu akenda ko telemisa belle vie place sa fanda derrière anda o se sentir bien te. Mutu akenda ko telemisa belle vie ya ko kata cake. Eza nani?
Belle-vie a un bon, bah qui retourne. C'est moi. Non, tu n'as qu'à côté les belle-vie na mesa na lui aya honorer les qui n'aient aya au kata gâteau grâce à ça témoin. Mais mon tazo créé bilo rognon so ils ont panzo mon tazo créé bilo rognon so yo. Au monde na minute panzo na grâce et ça le pire na bango de bazoleka. Le mariage est pour le meilleur et pour le pire. Au pesa pire ya makaso ekomeli. Pire pesa pire quoi? Ça pire ya makaso ekomeli bango mais batu ba comprendre ki onte. Dans yo bino bozoleka bozo ofinga mobali ya muninga. Réaction ni bozo zela. Boye bozo finga mwasi ya muninga. Réaction ni bozo zela de l'autre côté. Si ya on des créé pour la division. Donc yo boya au télé mais aux pour ceux qui bat bazaki bat malam. Jamais oyo banzo yo cha caméra zo finga mobali ya muninga. Ozoya oche caméra zo finga mwasi ya muninga. Et pesa kamite mapasi bazana mabota na bango. Ozomo bazana mabota na bango. Makambu ya nini ya cake batu na belle azana bomo ya kufite. Nani akenda ko télé misa belle na mais c'est la keo jalousie pour na okata cake ça fait quoi? Pour na okata cake muto akata cake comme jalousie. J'accepte jalousie, oui, ça la jalousie. Mais c'est quoi jalousie? Au fouti billet na yo des États-Unis, ti na kisasa. Okene ko luka succès, to okene ko luka buzz. Succès ya nini non? Na ye na TV na zana o mwana muki. Non na bibini bele te mo muloko. Lelo so ozo mona miniature mo ni ba ochaka trésor te. Pona nini bazo cha trésor te bazo cha mo muloko. Succès ni non. Succès ni non. Succès au yo moko au dépasser non énergie, au dépasser non pour que luka succès. On qui na yo. Mbongo biso to luka succès pour peso mbongo. Yo zo dépasser pour que luka succès. Succès ni non luka. Na sala ki on a bonne foi ya ki mama. Na sala ki on a bonne foi ya ki mama. Lelo footinga j'accepte. Eza mkumba teza zemi na lingaki. Bona osande na futa kakati. Nazo futa pona ndima ki zemi. Mais yo na mpanzu boza bon terme. Ya panzu. Ndeza na oloba boye. Yo yebi tosola kina biso misato yebi biso so to andolo kapanzu. Abaki ba numéro ni nyonso azo salela muti. Numéro toza na muti. Ngai nazala kanda mpanzu. Po kanda na ngai epampanzu ezalaki nini? Akai ko salir moi sinenga salir eboete parce que biloko soki bandaki ko so na mpanzu. Akai ko salir moi sinenga salir eboete. Yango moni biloko ekeye eye bandi ko toucher ezo kende. Mais ça yango na misala diable non. Zelo au monde a lobby ko changer sous forme. Yango de misala diable. Diable azana posa tant baloba ki biso to bongo la mitema poto landela nzambe. C'est parce que diable ana posa kende yemo. Ba miso bazo lobela wa balobi audio ya Malika. Audio ya Malika wana o bazo leki na nga. Na bandele en sous. Malika azaleki na nga grâce à za mwana na. Malika ye aibsinga yaya. Je suis désolé. Ba moni Malika auto ça la vidéo a sengi pardon. Mazo tanga kombo nzambe. Malika aza orphelin. Azo tanga kombo nzambe. Alobi bien nzambe akofuta mutu asalion. Ngai Malika aibsinga yaya limbisa ngai nde na kotisa ki kombo na yo. Na buzoba o limbisa yaya. Mais pourquoi Malika a dit même qu'on ça comme na buzoba? Mais pourquoi ça les loko? Mais oui, okoya siko ko senga ba pardon, mais pourquoi qu'on ça comme mutu na buzoba? L'erreur est humaine. Bango tout basala ka berère. Mutu nyonso na lo bango tout e biso nyonso to sala berère. Si. Mutu aza parfait aza mutu aza saint awa na mutu eza kaka Yesu Masiya ndaza saint. Biso nyonso to sala berère. Na ba vie na biso to sala berère. Na koko sala le erreur oza ya yo koko sala erreur. Nana mona sala erreur. Azate mama biso nyonso to sala. Ngai pardon ya mutu eza welcome. Yes. Peu importe ndenga lobelaki, peu importe dasalaki, OK. J'assume, je dis OK. Na limbisi, na za un problème te. Na limbisi et puis a beni na vivre yaya limbisa ma. Pourquoi pas na limbisa te? Biso kutu to sa mama benza ba limbisa biso tant nyonso. Mais na solo ba bossa la fête. Bossa la très attention. Na solo ba mo bossa la très attention. Parce que e ozala malamu te. Et loko bozo nga bo créer e kozala bien te. Eza e kozala bombe à retardement e kozala mabe. Et kozala mabe makasi parce que ngai naza nzambe te na benga mutu te yaka osala ba confession na benga ka mutu te kende boezonga be tout c'est que soko fungwa mi makambo eza ya minene alors eza question ya funga matela marena il faut ba yé ba conscience ya batuna ba tu fait ça ba fongolele na motema na yambi bato
alors non lingate et comme parce que ozali na motema monene ya bo mama ndeko misoti na buzoba ruiner vie neti bato ebele baolobake libala ne kokufa mpona makambo boyebi kote totina mobali nanga moto azosoutenir ngai eza mobali nanga libala ekokufa yo somona libala moto ekufa mpo bato balobi il faut être malade omoni mibali na biso ndenge bandima biso lelo toyaka na réseaux sociaux kosala mosala na omona te pourquoi mobali ya hotelema akende aboya yo ekomi yo mobali ya bato tala lelo makambo eske likambo ya sika eza na mama nyonso baoloba nyonso babandeli tala ya pene leselekaki baye bazongisi wana lisusu aboma libala ya kale bazongisi eloko ya sika eza po omonaka eloko ya sika otikala ozala te alors pourquoi fana bandolekaka bandolobaloba kaka po eza eloko ya sika ekozala te non mais okoki quand même s'exprimer un petit peu quand même la marine à la française ça avec nos bob un tout petit dans la ngana ngana français te ko se ngana te yo pe bangile na soko kunoka ya bozo tonga ngana papa yes somo donc babenda aka bamakambo so likambo ebimi babendi su oyo bazongisi donc eloko asika eza te mais nalobi nde ne me pousse pas ce n'est pas bien naza mama namikotisaki na eloko mo boye j'assume ben oui bino mo boyoki ndenge mwa moloko auti koloba aza mama bopousse ye te po soki bopousse ye bokolinga nde omoni eloko bozolinga peut-être bosala bokabola ye na grâce et puis bosepela te bokabola ye na grâce bokabola ye na famille ya grâce boyebi mpe mwa moloko mpe ntango asilikaka eza mabe grâce mpe kuna ntango mpe grâce mpe akotelema ekozala malamu te bolinga te bokabola deux personnes oyo au contraire komba na biso ezali mwa moloko na grâce bazala bien parce que est-ce que nani aza na audio oyo mwa moloko azoloba ke libala ya grâce toboma yango libala ya grâce ekufa mpoka bato baoleka yango na okitavoa libala ya grâce est-ce que audio ya bongo ezali te tolonga nano na perike toye nano na libala ya tolonga nano na baperike perike moto amonaki perike wana esali bonganga totikoli omona kombo ya nganga na perike te tozoloba kaka est-ce que na ba audio parce que moi je suis au milieu du village naza penza na katikati moi molopo à côté grâce à côté bato nyonso à côté yango nazo poser ma question est-ce que ba mama ba papa tozala bato tozala pena tozala bato ya mama mafinga kaka te na ye kaka yo mama na yo pona yo kaki kuna est-ce que ba audio ngai nazo luka audio oyo moi molopo aza koloba na kati est-ce que moi molopo so yoki audio wana ya oyo solo bana kati ya so ke za ebima non to pesa tan so audio ezali na on solola na mona na bali pona na ex parce que déjà muto amemela ngai Brian eza grâce donc yim to amemela so Brian déjà so dans un contact fona dans un contact de na grâce alors so ki ezali ebima parce que ata ebomba mindeni coûte que coûte ekobima mais juste tozela to pesa tan. Ne me poussez pas, s'il vous plaît. Ne me poussez pas. Et la famille, et les amis, je vous en prie. Au moni bateau, il y a un costume. Ok, kende lobaboye pour pousser. Non, s'il te plaît. Oluka mona kimia. Bosala mona kimia. Naza mutuma beti. Mais naza pe pour nous se justifier tena baki bonzi mama. I don't care. Mais sauf que naza maman. Na lobi bien, naza maman. Mais ne me poussez pas. Botindi kamate, naza mutu. Parce que mutu ya amemaka bolumbu na biso nyonso mutu akoko changer tezaka nzambe amen otamokili lelo lobi ako changer ngape nge nazabe na ko changer bo reconnaître mal souté mais loko moko ngana ko senga na yo ata bato basali ndeni mwa mlopo tango so ndimaki ozala marraine ya grâce oza mama zala mutema munene ata bakomisi yo po bazokende po bakomisa yo po eza polémique. On m'a posé la question, mais aux zappé. La question, la question, sous la privé, au loba qui n'a pas de réponse, mais tu comme une vidéo, aux zappé, nos questions belé. On répond à la question, on a pensé. Na moni siko amour na yo, pour siko na ça na débat public.
naza devant public mais na sentir na sentir amour na yo. C'est parce qu'elle a senti quelque chose. Oui. Na ko yaka e pa mutu te be na pousa na pembene so na ebe lokote. Le londe ba nga balatsa mama seki wana j'accepte. Hein? Bana msu bazala liboso. Bana na ngai o bazala. Bana tout le bana bazala liboso ya grâce. Le londe on se la ka ba koko. Omoni ba message bazo soutenir. Tu as vu ba profil na ba oni je ka photo na ngai. Babi mam ça va aller. Tozo bonde la tozala toujours ensemble. Nzamba sunga pende kona biso makamna ezala bien. C'est comme ça nde on appelle si on donne que c'est qu'on a. Ya yanga na ndumba tendeni na okepesa bana kindumba. Déjà oyoka na media awa ndumba ekenda kizo na sali kindumba te na tamboli na vie ya mabete. Sauf que toza batu ba rare mso ye salema na vie na yo passé mais kindumba na sala te. Na sala kindumba te na tikala ozala ndumba te na tikala osala mabe mo bete na tikala kolinga ko sala ba vie mo bete pona apparaître. Alors on donne que c'est qu'on a nga siko na za bonte ndeni na opesa mwana eloka mabe po déjà na pousa na pembe na yo na ya la marina po na monki ala marina pesa conseil bien depuis na yeba non na on place au finga batute obeba na kana batute batunde basala confusion mona muta ya zo fingo mo ba bengi te ya beba ni na ye non so muta o finga nga eza droit na ye siko na beba ni ne kwani ya za na posa na ya biso to maîtriser ba réseaux sociaux ya dans réseaux sociaux biso ba maîtriser ngo so ko maîtriser neti so ezaki boko craquer miniature Arrête d'azandoki. Pareil, tu comprends, non? Miniature de donc partout, et pourtant, il y a qui Paris pour la vacances. Il y a Europe, non, comme Europe, qui est dans les États-Unis. Il y a vacances, mais ça, là, on a besoin de alors, si vous avez monté, vous avez tout kraka, vous avez mis dans la bande, on a un Congolais, s'il vous plaît. Au moins, live, on a une appel à YouTube. Mais to komi awa lokola réseau esalinga momuke et compliqué na momuke na niveau ya YouTube ba mama na YouTube boza déjà na kati vidéo na obwa kela bino nguka kuna ngala zala ngai vraiment soki ndeni te eza la page za YouTube l'essentiel makambo ezo leka et lo moko na kozongisa bande ko na ba congolais il faut botika ka emo ko befisila ba ba réputation au moins réputation ba sombaka yango te on n'achète pas basomba ka réputation te basomba ka réputation te nakoki kosomba elamba nakoki kosomba brésilienne nakoki kosomba eloko litoi mais nakosomba ka réputation te Congolais linga toujours kobambela bato ba identité azandoki boyebi ete asalaka boye muto bakisi muto aboye siko botelemeli likambo ya perikiti si vous avez periki, vous avez bomi libala, mais non. Eza malamute. O eza makamu ya kovandi sabatu, koluka kimia kota. Koluka kimia, asa telemeli grâce na mariage, aza mama na ye ya mariage. Koluka kimia même kota mpanzu. Yango na nga nazosenga toujours na bandeko na nga ya basi d'abord na kena na basi bandeko na nga ya basi na réseaux sociaux au moins les réseaux sociaux eza mabete mais boye bakango réseaux sociaux ekoki pe ko détruire vie ya mutu réseaux sociaux to mono eko ko détruire vie ya mutu ponde to lo ba boye bato ba olanda biso mais bato peut-être oyebi no pe ba monter. C'est ça. Si on a que capo na batu bolo babenaya ko bimisa. Ezaneti na sango. Mutu asala confession mo epa na yo. Omoni mutu mo baza sima caméra oyebi te. Amona yo te. Oyebi te mbula nini omoni ayekamba mo te follow ba. Yo pozu pia kumbia mbango oyo bimisi confession mutu. Bolo kute bozo ngate. Yango wana ofinga na bino. Yango wana bafinga ne kutu mutezaka bilei. Oeza bilei. Oeza bilei ya. Oeza bilei. Nazaya mama na boti mwana moko te na bani. Bani belei. Alors bana na nyoso ba opesa nga confiance likola mwana moko bolingo yo poussenga na elo mo bote. Vérité biso nde toyebi yango. Vérité ma nyonso ya makambo mutu ayebi yango eza grâce. Ayebi motema nanga ngape vérité ngam vérité za na bango mibale moi muloko la grâce bango mibale ayebi toyebi vérité alors tous les restes to kosala nyonso moni na zui avandit bato baza na ligne je vous en prie moi muloko a bloqué na ko sabino teko a bloqué je vous en prie moi muloko nga na omono a bloqué asa na bolingo ya grâce je vous en prie ana bolingo ya grâce pour changer sous maloba. So bo ki makamsusu pour changer sous maloba. Alors please, pour na bateau na yebité.
naza na tawana te ofingo lo babwe bazolo bakuna o voice soki ya Deborah soki Deborah ebima déjà Deborah bonga na ebiete Deborah bonga na solo la na ete na azala na réseaux sociaux soki Deborah bonga na ebi Deborah bonga te na yoke ka kombo alors je m'en fous au niveau changer ma forme je m'en fous j'accepte tout naza maman na ndimi nyonso et puis esalami boye po ngande na ndimaki nyonso esalami boye po ngande na ndimaki mais vérité grâce à ebi vérité jour il y a la vérité na ye c'est quoi audio ya Deborah Bwanga et la Deborah et c'est bini audio ya Deborah Bwanga wana ezo sala ni na mambo grâce panto te audio ya Deborah Bwanga ezo créer ni c'est quoi ye Deborah Zanai na ebi Deborah Bwanga te grâce à ebi Deborah Bwanga la marraine et a passé mais conseil moko te ma chérie au moins biloko zo mono ya ngone mutu zo tambula na réseaux sociaux ya ngone mutu zo tambula na réseaux sociaux o pekisa mutu te ba maman ba papa ya ngona lobi yo des ans kozala na parti prité pourquoi na sala kian yo moko zo kita en tourner yebisa biso eloko nini ezolega qu'est-ce qui se passe oui ngana solo la na maman na ngam tezo boma parce que oyaki otiko yo sanga te tant to kata ki ona ngana yeto tikala ki kosola après tu m'as dit oui là maintenant on c'est toujours ka ba conseil la pauvre la fille c'est ça peu importe na ba makambo ezo honorer mutu te c'est ridicule ba makambo ezo honorer mutu te accordez-moi 2 minutes na lo ba mo lo ki na nga. Ba maman, s'il vous plaît, vous l'entendez s'il vous plaît. Oyebi na koyebi sabino elongo moko na fandi na nga maman. Nazo pia tolio na bandeko na nga tu ya basi o baza na réseaux sociaux. Ma chérie, bola na tolio eza capital. Yaya, soki na nobali te e ko zui mobali na yo na réseaux sociaux ko bimisa ete ko lakisa ka mobali na réseaux sociaux te. Bomba mobali na yo. Parce que mon réseaux sociaux, ils ont un monde moko etondi makambo ebele. Ils ont un monde de haine, il y a jalousie. Ko bala grâce à balaki, bato ba sepela te. Libala ya grâce, bato ba sepela te. Pourquoi grâce à bala, il fallait kakazala bongo, batale la kaye na image ya célibataire. Batale la kaye na image asala kaboye balingela ka batu na ba image wana siko tango muninga bali amemi ngambo yango na pona nga grâce après libala il faut bomba mobali na yo obombi vi na yo mutu ayeba te tali pe mutu te makam nyoso yo elinga ekozala te toli o ezali ta pona bandeko na nga misusu o bakoya kobala après mariage ya bomba mobali no bomba vi na yo parce que réseaux sociaux est un monde moko bizarre un monde bizarre pour ba détruire mutu ya na seconde so oza d'esprit to okokate bolinga kina ya mbela bino mwa mlo bobundi mwa mlo poye azuta na ye il fallait ba bimana mobile d'ailleurs na minito mobile na ke restaurant ko somba biloko mais moi c'est atikala lobby na accordé yaya na yo kende vanda na esa l'émission mais ceux qui bozo koma bo luka pe bo comprendre o muta o loba te ozo kosa si ko so azo kosa c'est que oyo yo ki yango na muta eza vérité yango muta eza vrai même ata na tribunal ba yo kaka pe batu nyonso mibale ba yo ka batu nyonso mibale. Si quoi mon grâce à votre qui t'a dit pour expliquer bino ye moko. Si quoi bon ça après pour changer. Allez beaucoup mieux attaquer sur mon sous. C'est pas gentil. Bon le cabo changer, c'est pas bien. Bon le cabo changer. Vous allez na bolingo. Vous allez na bolingo. Yango na zolo baka réseaux sociaux azande kwa mutute. Bande konanga ya basi bosala ka keba bingi na réseaux sociaux. Ba conseil on azo pesa ngombe bande ko ebele. Ba conseil yo. Ba conseil on a besoin pesa ngombe matana leki na nga Pamela double brassard. Nabi ma chérie. Na babuzo ba onyo sto eleki na mama azo benga ngana. Olingo ya mamuto.
D'accord. Merci beaucoup, excusez-moi. Azo yamba téléphone azo ya. Yamba ma chérie. Si tu bouton on a poussé on a vendre ce qu'on a katikali. Nazo pesa me ba conseil on a lobby leki na nga lelo. Nzamba pambula yo apesho mobile. Mama, kolakise na réseaux sociaux té. Bomba mobile na yo. Bomba vie na yo. Réseaux sociaux eza monde ya mabe. Eza monde ya mabe. Ngai moko nazaka marié. Malgré na un accident de travail, hein. Oso monanga na yeli vie na ngai ya libala na nga na réseaux sociaux. Si na yela bino vie na ngai ya mariage na nga na réseaux sociaux, jamais. Mais soki to obina na mbali na nga bogomona biso. Soki tozo seka bogomona biso. Est-ce que moment to silikaka si bomona biso ni bale? Moment betaka ngambata si bomona biso na réseaux sociaux. Bomona biso ka ya bozwa mayele. Réseaux sociaux etonda ba mari de nuit. Ba mari de nuit batondi na réseaux sociaux. Bobo ka ba care, bazo signaler vidéo. Bobo ka ba care, bazo signaler vidéo, bobo ka ba care. Bobo ka ba care, bazo signaler vidéo, bobo ka ba cœur s'il vous plaît. Bobo ka bazo signaler vidéo. Bobo ka s'il vous plaît vidéo bazo signaler, bobo ka ba care. Hein? Ba maman, ba papa. Réseaux sociaux est un monde moko bizarre. Ceux qui te reçoivent là quand on m'a yé l'été, tu rebanaka kolela na kolela. Lelo toyoki ndenge ser na biso moi muloko alobi. Moi je suis au milieu du village. Nazali wana au milieu du village, na yoki awa, na yoki oyo. Na yoki ye, na koyoka kalisusu. Utika kobenga ngai na WhatsApp na koyambala ngamo. Malili za. Pardon, malili za. Soki ezala ke to na ndako, elingeza la bien. Ba mama ya tatu. Moi mulo prier wana. Maman, ba tchaka chauffage te. Chauffage à moi ça on a te yango. Fallait to yoka kata moto makasi awa quand même. Fallait to yoka moto makasi awa. Bazo signaler vidéo s'il vous plaît. Bazo signaler vidéo. Hein? Bazo signaler vidéo. Yo kanisi soki on leki na live obandi ko finga na fingi mwa mulopo na fingi endoki na fingi o changer nini na fina yi o changer nini na fina ye ya o sali no eloko te o sali eloko te mwa mulopo pe ye wana paza pe muto ayebi koloba mama banda koloba bazolanda yo non na ça c'est un eloko koloba te donc j'accepte mwa mulopo ozando kelo mplasi ke na to eleki ni signaler pourquoi? Parce que dans la vidéo, il y a des bêta. Pourquoi signaler? Oh, et puis là, je dis un grand merci. Bonsoir. S'il vous plaît, il n'y a pas les chauffages ici? Non, il n'y en a pas. Waouh. Il fait froid, hein? Il n'y en a pas. Mais pourquoi? Bah, on a mis là, ici. Mais ils ne savent pas que les gens s'assoient ici? Non, c'est pour cela de l'autre côté. Ici, il y a qui a pris à calme. Et là-bas, musique ils ont bêté. Ça va. L'obéna yo ma chérie ba Hollande yo. Donc voilà, c'est un peu ça. Juste batutu oyoyo balinga ngai baebi motema na ngana tikali maman, peu importe. Nani loko olobate ata botindi kinga la Ça démarre, on a ça donne le froid. Non, ferme alors. Yeah. Merci. Donc voilà. Je disais kasi siko bozolo ba ke moi mulopo wa lobelo ko te ye wana na tikeli bino e moi mulopo loba kaka ata siko ko beta mama solo beta ka ba ba Hollande Paris et là on est
esalinga bien ya mwana nauti na Tour Eiffel kokanga ba photo et na sepeli na Paris ezamba liboso na ya Paris. Donc nzamba salinga grâce ya opeso mobile malamu neti vacances olben na tuka pona année oyo il faut que ko fêter na nini na Europe na yaki ya Europe. Merci beaucoup et puis na c'est bon. T'as vu ça? Non. Ça ne fonctionne pas? En fait, ça donne le temps. Ah, fermez. Si ça donne le temps, c'est mieux de fermer. Merci, hein, c'est gentil. Voilà. So, merci. On a porté nos manteaux. Bien. La place est enjoy na sepela nanga wanga la zakabu. Alors, je suis open parce que nous comprendre les gens au publier l'homme selon mon cœur. Bantandu boza wa biba seme ki nanga bantandu. Olo ba iloko neti nous comprendre la marina na Facebook. Mama Congo ya yo ya mwana belle sœur. Depuis longtemps, nous avons WhatsApp, nous avons YouTube. Si vous avez publié, tu n'as pas les droits. N'importe quoi, je n'ai pas les droits comment? J'ai le droit de publier ce que je fais dans la page. Oh, et comme il y a d'autres photos, tu as le droit de. Oh, vous comprenez? À d'autres photos, j'ai le droit de faire tout ce que je veux. Nous avons nazo banga mutute makambo nyonso bozomona ezoleka naza na droit batba ya mbanga na bémission naza artiste naza na droit kolobela ba produit na ngai Kalis Kitoko naza artiste naza na droit kosalela nyonso na lingi. Merci na batu nyonso naza déjà open et c'est batu nyonso bazana posa ba ya mbanga na bémission je suis là. Ah ba ofinga biso la ndenge nyonso ata ba fi mususu kuna ye wana marraine suki mabe nyonso tosomela ye ka brésilien et peut-être brésilienne ba ofinga pona tchécha c'est ça. Tu vois, non, bazala kakabo. Na message na bino ka bongo. Ndeko mo aza soi-disant ndeko na oka kia sala linga miso mabi na yebi ndenga lingana na mobali na za mobali abatu. Ebongo ndani amazala mobali abatu te mki. Na ba bote ba ngona mobali. Soko lobi olanda. O bébé. Nyonso wana. Obi bébé ba bote lo bébé ba mobali. Oko ya sanga ti boke ba na lokuta mutu nyonso kazala mo se mutu. Nyonso za mobali mutu. Pour le moment c'est mon mari. Ok, Azaï Mobala, j'accepte. Mais Oyabala, là, qui s'appelle, c'est moi. Donc, pour le moment, c'est mon mari. Et puis, forever, Azaï Mobala, donc, voilà. Des gros bisous, Nabino, nous sommes maman. Yango Wanako, ce n'est pas bien. Makambo, tu as dit que l'on a batoli. Hein? Et à Makambo, a conseil. Moi, mon lop, Azan Alias. Grâce à Azan Alias, suko yotu nanga. Et je dis Makambo, ya papa bongi, sango likambo na ngo. Grâce il pas kolongo l'alliance, c'était pour prendre ko kene na grâce ti ba kene ti na suka. Grâce même pas du bala na pe ko kufa te. Olinga ka ba dévaler ba secret. Bo ni sango. Boli ba dévaler ba secret. Bolingi kaka libala ya mpanzo mpanzo liboso za audio. Attention avec Sibit. Maintenant qui va lobi ba suivre neto solo la boye ba chant quelque part Orlando oh eza voice. Oh eza voice mom lo ko sa voice eza voice na live na la. Oh balobi a sa voice. Ya ba di asali voice mo ba kangi voice mo lo so na la marina. Aussi longtemps to sala nini émission. Oh voice to so ngala yo. Neto ba di au moment neto sa émission occasion mo so ache na page na chaîne na eso c'est ko balobi to non l'action la marina faut signaler on va nous jouer ba copyright ko bandoza. Ah donc ba signala ndeni. Ba zo kana la kiso copyright fait ça. Moni vidéo na oh. So mon pote na YouTube, il faut protéger en montazo monter. Ah d'accord, comme ça la kisangai. La kisanga comme ça. La kisangai. Moi je suis pas là pour na yo finga bato. Et le biata moi meshaka le bi trésor la biso to comme obango solo la nani ata na message so solo le piu e bimi o solo le piu e bimi. So ngana na ki. Mais eloko moko ngana so lingana telemela kota ba congolais. Et comme nini nzambe. Ozo solo la na mutu. Baza ko faire enregistrer yo. Ozo solo la mais bande ko na ba congolais comme nini. Eloko wana ekotaka bato na boloko eloko bozobosana yozo sala muninga oyebi ndenge na utaki vacances na mois de août yaya au moins na utaki vacances eza na ser moko afundaki muninga na ye na Kisasa bakanga mwana mwasi wana na Kisasa mwana poto akangamaki na Kisasa alobi na okeno na poto te tosila na no na Congo la marina faut botika biloko wana
eza bien te eza bien te siko bamarene ye boobenge marene nga mpe marene siko nga nakala marena ngai nyonso baokoma kaka yo marene longwa kuna siko nga mokolo video nalongwa yo nde longwa na video na nga na marene alongwa kuna video yango ya yo nga mokolo video ale nalongwe siko il faut telema na bolanda biso yo telema na bolanda biso te kwa ya je batu nyonso bakoma trésor te bakoma mwa mlo mais nalobi ozolobe la marraine longwa kuna siko ne longwa la marraine yo za la marraine l'homme selon mon cœur prophète Germain de la SAP siko yo ngala longwa na vidéo mais vidéo ekufi te pour nga sona kei ye pa kei siko okotikala na banani. La Marine, en tout cas, merci beaucoup Nayo Yaya. Donc, Vandananu, yona no sisi guerre ote. Guerre Oh, sorry, bonjour. Guerre donc guerre Yaya donc guerre ambiance je beaucoup bonne année bonne année bonne année, joyeux Noël à tout le monde, mes meilleurs vœux. Merci alors je vous aime beaucoup. Des gros bisous na ba koni maman nyonso Nzamba pambola bino toza ba maman voyez bien exactement mamnini et ezoleka. Des gros bisous na bino nyonso et merci na batu nyonso pe bazo soutenir nga batu nyonso bazo comprendre pe makambo et puis batu nyonso nga na kende ko mikitisa pona ko sauver kaka libota na ko sauver mwana na ngai. Merci na wa bazo yoka pe ba yoka te Nzamba pambola bino na bi ba koni maman nyonso na bandi na madame Angelica. Bah, gros bisous na yo et puis Sarah Tola moi c'est papa Diego ça est là na ke na lele letina kolela Nzamba pambola yo malgré yo kaki na ngate mais Nzamba pambola nga mona yo comprendre beaucoup de choses. Pourquoi pas essayer ba tunyonso ba Carmen Odia ba Malika chroniquer en nyo parce que nyo so ba lekeju ba tout ba zo soutenir nga oyo ba bengi nga mère Fanda Kimia oui naza mama yaya ba lekebele Nzamba pambola namura mura kutu aza parmi bato kutu na benga kapona na yebise mura s'il te plaît bokita manduki bozala Kimia na ndeko na bino alors na HM Veruma voilà batuto bazo changa na ba miniature ko finga et tout. Je vous aime beaucoup, merci Nzamba pambola bino te ba wana ba soutenir yo ya soki na sali mabe na émission soki na lobi mabe mais soki na lobi na ngai mabe te ya mabe boboaki ya malamu bo retenir mais sauf que ne poussez pas les gens ngape na la famille. J'ai une famille au fond à protéger. Famille mon pète balingate bas sakana na mona banti na ba niveau mobo. Alors nazo boye ko matina ba niveau wana et ko mama ngwa ba famille et uzala bien te. Zemeza yanga grâce ma chercher na zala mama na. Okuna zo bala mare do tourni ba question bien te. Siko ba question ni bolinga na tuna. Ye asa lobi akoloba nete. Siko na osani na ba do kange na makasi loba siko na kangaye loba na ko chelo bunduki non. Nako kange na makasi te. Ezazemi na nga na ndimaki yango. Ezazemi na nga. Il y a Jackie pardon, appelle-ça un moment, je te rappelle tout à l'heure. Ok, je suis désolée parce que bazo zelanga déjà to kende. Donc merci na bino nyonso et zemeza ya ngai. Zemeza ya nga mwana ya kivanga lelo so boti mwana ya soni obwaka ete. Soki bakomi lelo ofinga yo mwana lobi te mama la biso za ndoki boye na boye obwaka ete okondima kaka. Alors merci na batu nyonso bazo continuer ko loba mena ebisi bino toujours que ne poussez pas les gens parce que na pe na famille. Naza na famille. Na ebisi bino vidéo eza signalé hein. Vidéo eza signalé ba signaler vidéo. Pourquoi vous signalez parce que ba signaler tala ba longoli. Vos vidéos eza signalé.
Toujours le bapel côté polémique pété, mais pourquoi vous signalez la vidéo? Merci Nayo la Marina Tatou. Merci les Merci Aya parce que ceux qui attendent qu'ils m'ont vu au moins que yo pose un doute, mais je n'alinga qui yo oyeba quand même. Si ngape na gina ba doute na banda oloba. Est-ce que makamba lo beza ya solo to eza ya lokuta? Na ko prouver batunyo sauter que eza ya lokuta eza ya solo. Oui, j'accepte. Ndoki na monde déjà ndoki les qui moi mingi bo baccéder mususu. Alors mais naza motema mabete. Naza sorcière tende bo katsa. So il fallait bo benga ndoki. Je vous assure, ko ngai bo benga ndoki. Ce qu'il fallait bo benga ndoki. La marraine yo yebi. Ce qu'il fallait ba benga ndoki. Oui, boninga bo benga penza ndoki. Mais nazana pona monter mutakala mona na mona pampers na olongola na panse na ebite za na ebite place na zoki na place azoki te ça pesa. Mais ya yo te mutoti na ngana kata live mama kata no live siko yo na live olinga kini na sali live bino bolinga ki aya na live aba na kofinga grâce to bolinga ki aya na live aba na koloba ba n'importe quoi même ngana ninga ipena sepela te omoni ki au début na zo pousser na yoka soki penza ya sola zo mérité marraine na moni ke a mérité kozala marraine a mérité parce que malgré na onyo so bo fingi atikali kokota na système na binote c'est ça kozala marraine kozala motema munene ko supporter et la kisi ke alingi mwana na ye a supporter nyonso yo po o eza guerre tozo provoquer yo loba comment contre grâce à l'époque ceux qui kaka na minute a fini grâce bo katika parti wana pona awa boza na parti bo kata te ezate parti bo kata na moni yango te ale bo katika ka parti wana li ekei guerre et bandi ce n'est pas bien botika ba guerre bo lukela ba na ba réseaux sociaux ezama be bo lukela batu kimia bolingo toza bana nzambe tozo mona lelo metoyebi lobita yo mutoye na ligne fingo yo ebi lobi na kolala kolamuka yaya eza nini oyo donc la kisite ke yo tikali éternel na mokili oyo boye baka pe nzambe te nzamba opambola bango te yango ermo ko yeba nzambe ezalaka pasi muto ebi pasi ya muto ebi nzambe na denga bosolo akoki kobanda kofinga moninga na modelo te osepela na séparation ya soki penza oyebi nzambe na kati na bomoi na yo oyebi penza le vrai Dieu okofingaka moninga na réseaux sociaux boye te réseaux sociaux ekomi nini règlement des comptes place oyo atomanda koreglaka siko bacompte na biso na réseaux sociaux malamu te oyo alobi oyo okai koloba c'est bon sikona banokanga ye loba kaka bibisa abandi kofinga kitoko non tozalaka na limite bozela bino mokolo boko yamba ye soki akoya na page na bino po abanda kofinga nakobetela bino kaka quand même, tout ça quand même, à grande dame. Mais éclaircir des points, oui, je peux le faire. Mais na ya ofinga, na finga abatute. Nana sa yoka vidéo monga na demi na ofinga. Non, je viens, je me défends. Réputation ba somba amote. Personnalité à mutu, bozo baby sango gratos boy. Mais likolo na onyo so madame, naza maman, ya bane bele la mère de tous et tika libongo échanger ta. Réputation ba sala amote, réputation ba somba amote. Dignité à mutu basomba amote mais au moins il y a attendez bakomaka moi muloko bebisa libala peniel quand même libala peniel abomi libala peniel abomi libala ya grâce abomi siko mabala ngo azoboma ngo nyonso po ya evanda voilà batongo na oboma mabala na bon bakola exemple te ke mutu ngo oboma mabala na biso ye mo azo continue fa na ba seke libala eza bien osiko libala ngo ya peniel aboma ngo le ta maman saratola abiso moni mutu azo réfléchir bon aza insensé parce que femme sage moi so aza insensé que ako réfléchir bon te nga déjà ta yondo za yana ngabo jamais ko ebisanga na boma libala na ngala nzimi poni yo ana libala no fandi na tutu bien ale ngala zo ya ngala yo bomi ya yo na olinga te na olinga te ka toujours na pesa yo libala te mutu ngana loba jamais mutu akobemela mutu libala et puis mutu alobake ngana boma libala nga pona bato aza insensé yo ko boma libala ke po mutu apesi conseil ya mabe ou bien mutu alobi no mabe jamais ko boma libala na jamais okoloba okoboma libala na te parce que mutu apesi conseil ya mabe ngata mama na nga ata papa na nga na droit bomela nga libala te
a droit parce que mon mari a nyonso ya ngai na bisi bino bien on donne que c'est qu'on a ngam ta ko bomela ngali balati on a lokuta ba to ba réfléchir bon je vois maintenant pourquoi maman Sarah to la obenga mon baza ba femme insensée parce que muto a femme de valeur a ko kopé sa lito ina n'importe qui té oko pesa lito ina n'importe et puis so ngape na ndimi la mari na fanda na vidéo parce que na yebi comment on réfléchit ça. Vous avez d'ailleurs ça la comédie na yo, on réfléchit sur ça conseil bien, na sima caméra. Mais le grand comédien Nga la seka ko yebi na bien en acte mari, on frapper les sous wende. Côté comique na on a linga. Et puis na kuzu yo za perdre to tombe la téléphone trésor. Yo boete au pesa. Na la pia ke ba conseil bien. Ya on a yo comprendre que biso nyonso na média to dernier monté. Tout na média bazali ani azawana ani makwakala zawana sa yebi ngaso na zuga téléphone ya na boyi na ngai na boyi makwakala linga tu na boyi ngabi ani o mato to yoka na pia ka batoni belé na ba mama belé ba yebi ba mama belé ba yebi qu'avec la marina on va vivre non sans problème mais batuni so o yana ba ndeko koselo ma mbalo kuta yebi la marina te pona so la pena mutu nyonso te na sola na mutu nyonso te cœur sensible ya ya wana belle sœur ya mutando maman que mande monsieur badaki na zo boaka yete mbani cœur sensible c'est mec na ngai cœur sensible Irène Masandoki mec na ngamo Irène Jésus revient bientôt Irène Masandoki donc na Londres la danoise na Londres la danoise ya copine alobi trésor na bengio na zaka na dema lo boyebso wana la danoise abi na bengio pona ebso nzamba za na contrôle fanda kimia nzamba obunde merci la danoise nzamba pambula yo et copine nga moye mutu ete tuka bingai soki na kepas bazo finga na zo kokala ngati niki fanda kimia na yesa ki nzamba na contrôle ko banga na John Lwemba na kati ya Londres John Lwemba balobi mwana kasavu vous ne tomberez jamais ma tomber ne tombera jamais faut gagner wana mama John Lwemba il peut ça rappeler ba émission ne peut kitoko pas de problème mamie je suis là donc des gros bisous donc tu connais les captions comme sous la marine tu enjoy na yena CPI ou na Paris CPI do moninga maman ndena CPI la ngat na ningi osonga suki kozonga suki états-unis mais les campagnes la marine les campagnes parce que etambola na États-Unis bato nyonso bakombo kama sinapi et puis la marine les campagnes sinapi bon oyo na betaka na lobi États-Unis soki na betaka ondenge nini o ndenge salaka te salaka dega la marine a lobi omoni faut osekaka oseka c'est bien to seka elongola ba stress et puis epesa mutu aza na esengo mutu soki aza heureuse te na ndako na ye aolinga famille mosusu ezala heureuse te aolinga famille mosusu bazala heureux te aolinga mutu mosusu azala heureuse te yango wana mama créer joie neti nga je suis dans la joie peu importe dans le malheur comme dans le bonheur je suis dans la joie talanga mudia benda zolinga talande bazotelemela periki na ngai periki na ngai periki neza ya mopanzi sikoyo kwa alati chapeau yango sali komisa kabele eza pe peut-être en tout cas congolais oh my god balingi periki ote sikoyo esekeli ote ezopesa kanda te ezalaki ebeteli ya mamengre nde ezopesa kanda ebeteli nde ezoboma sikoyo nga esekeli oyo nde ngana na motu moko asi alobe esekeli oyo ezopesanga kanda kosekaka boye te nga na bina koseka kaka sikoyo periki nanga esali nini yaya tala yango oyo bomoni ozomona na chapeau yango na beti boye sikoyo oyo zakaka periki ya la marina wa la marina na malili ezao po periki chapeau neti nga bena poko ande ba yo mema webi ke ba ona nga Pamela Shekola ozara rit beauté beauté bosilika yaya petit na nga yo zo benga na likolo te Rit beauté petit na mozo benga na likolo to changa ba mecha rit beauté nazaki pe parmi na ndo soutenir na benga kyo tanga kyo telema po na mambo Shekola ngapo na mambo mosi na telemaka faut telemaka mama na telemaki na baki en tout cas trop c'est comme ngala yebaki omoni nde to soutenir aboye na yebaki te ke lelo Pamela okoma proche na nga lelo ya benga nga mama la marina babi kabelo ne bimilo ba mobikisi
na pere qui n'est bimi loka pere ka mobikisi. Te loka mobikisi. Mobikisi. Ah, oui oui bato ba mabe. Congolais. Na moni sika beta ko. Franchement. Oh. Peri na ko. Pere qui n'est bimi loka ya mobikisi. Oh my god. Eh la marina okaki so kitambala. Oh, Peri ke komi lokwa ya mobikisi ya. Oui oui ke ko ne solo li mabe. Merci beaucoup. Mabe bimi ya bimi. Na chapeau bimi lokwa ya mobikisi. Mais na mo bimi. Il marina kosu beke ba ba opekisa bat ba kosula. Te kosu nga. Te kosu nga so ye mutele kinga. So ye le kinga wa. Tellement balobi o Peri ke lokwa mobikisi. C'est pas possible. Non mais la maille. La vie, il faut un côté mon hypocrite. C'est son akaso pour éviter. Ceux qui ont un piololo. Ma belle. Oyebi, ba maman. Na ba papa oyo bakota na page oyo. Sentir maturité. Awa. Maturité so balobi ba attaquer yo. Ya ba ko attaquer ba attaquer. Na le na suka ba yokelo ngamo ko mukolo ba. Oyo ya mai. La marina nemto ba tuna ya yoto ya nga. Oyo za ya mai. Yo bazo benga marraine, ngape ba benga marraine. Sikoyo ba yeba te. Ngai pe bazo finga ngai kuna marraine. Ba dio sanoli yango bien te. Zambe. Oh bien lingala kalo sanoli. Sanoli za. Bande ko toana hiver na sanola ki na ngango bien. Ba bizonga na chapeau la marraine na chapeau des bien. Ah nazonga na chapeau. D'accord, nazonga na chapeau. Dali ndondo bino bongo nanga. Dossier ezali de ya mwa mloko botikanga. Dossier za ya mwa mloko na Paris la marina. Botikanga ina boy. Mwa mloko nyatima kona Paris. Paris o batebele ba luka ko ba koma fale kanon na tatami, il fallait ka boy. La marina tala batterie ezokanga. Batterie nazokanga ngo sikoyo. On a fini na pesa bambote. Pesa bambote. Gros bisous à mon chéri, mon amour, mon trésor. Tozo vandela wana na cha mwa muke mwa ni opesa bambote na chéri. Là il va ina taille mon tout silise. Kala na komo kanga ya mapoko po balobi opeliki na ngeza lokwa ya mobiki. Na pesa mbote na tele na ngai. Na okina posa osuba. Alors des gros bisous, merci beaucoup. Meilleur vena batutu basala musala lokolanga. Il faut tozala ini na bolingo, c'est très important. Merci beaucoup Nabat Bazala qui a Ritz Beauté, merci conseil Kota qui est Zupesika et la danoise maman Irène Massiando qui et puis Anima Kwakos, Anima Kwakala et nani batutu bozaki boza tellement ébélé alors on a pesi bino ba meilleur venzamba pambola bino asala biso bolam dazo continuer ko sala mima et puis voilà, on doit faire des gros bisous à mon mari, mon trésor, mon champion. L'homme selon ton cœur. Des mamans trésor, oui. Lui là, c'est un ange, c'est un don du ciel. Je l'aime beaucoup, beaucoup. Donc, toi, bon, oui, ça n'a qu'à me à l'obéi de plutôt Kabouena papa. Je l'aime beaucoup. Donc, je dis des gros bisous, baba. Merci beaucoup, la marina. Oh, yanga leki, yanga et puis, merci, la super. Soboyero Kitoko. Merci, la super. Mama Kitoko. Yemoka poli mama ina ye. Merci beaucoup, na batutu oyo yambinga awa na Paris. C'est très gentil. Ba maman, ya la marina bazabana. Ba maman bonheur. Ba maman bonheur. Ba maman bonheur. Oasis Timbre Fiscal. Lydie Champagne. Nani mama Annie Odia ya zakabiso to mikalo kwa manke et puis tozana Gloria Mavungu Gloria Mavungu na ebiso elle est trop belle tozana Pamela Lumani moi c'est à Pembe tozana Mama Godlive boze belé téléphone yo ya kuna ko na ko sila charge kota te natiki bino ba gros bisous na bino natiki bino na ninga bino mingi Mama Congo yayo yango wana Nadia natiki bino na pesi mambote belé na l'homme selon mon cœur le prophète Germain de la Sape balobi bientôt azokoksa anniversaire na ebobo sanate bo souhaiter papa la bino ba bon anniversaire. Les 10 oyo a coxi une année l'homme selon mon cœur naninga bino makasi bon tokomo panzalati ba gros bisous na lova bino grave pour ça au kabwana terre bisous enfin baye bisous baye